Ok, Media Plus. Bienvenue chez Oki Media Plus. C'est ici que vous aurez toutes les actualités du Congo en direct. Politique, culture, société et diaspora. Abonnez-vous pour ne rien manquer. Partout dans le monde, suivons les infos avec Oki Media Plus, la source sûre. Déjà, komona photo na bango eza déjà ekamwisi nango mpe mingi te, parce que ça fait nango baneti jour pour jour ata 4 ans yango oyo négociation wana ezalaki ki bakomokanga bafoto nde bakanga bafoto bongo. Naloba yango mpe kala na émission na nga ke en tout cas négociation moko ezali ke Fally na Héritier bakoma baporte de négociation wana ezali. Bato mpe bamonanga ta mosusu azokosa, bato mosusu babayeli ta mosusu baloba. Bino bomoni résultat oyo ndenge esali, ndenge ekomeli, bino nyonso bomoni. Donc komona bango bongo, surprise eza te jusque là. Et selon tes propos, est-ce que le fait ya komona bango mibale esali bango bakoma bapote, Just Kavulu? Bon, à la base eza nde wana te. Tokovandela analyse na biso ezali ke basangani mpona photo wana soit video wana soit jour basanganaki wana mpona likambo yango ya featuring yango, parce que Fally aprometaki Héritier na page na ye ya Facebook ke kala mingi te bakota na studio, basala quelque chose, tout et tout, tout et tout, et tout. Et poste ye wana soki ezali na story, je sais pas moi, ça a été partagé par repartagé par Héritier et puis na bato nyonso oyo mosusu bazo rêve komona bango mibale ensemble. Nomeka na moke koexpliquer bato moke qui est Fally. Moi, je pense que na bato bakola na Fally, nga nakola na ye te d'ailleurs, bato bakola na ye na bandi bayebi ke aza garçon moko calme, ya matumboli te, alinga mpe mwa respect, barespecte. Bon, non, mais mpe moke koexpliquer Wenge. Wenge bato na image ya kiyanke, 12, tout et tout, tout et tout, tout et tout. Non, mais mpe koexpliquer bato kala ntango musique mpenza ezalaka na rumba, ezalaka vraiment na âge d'or nango na bakini oyo boye. Donc bafille bakendaka chez Bibi na Quartier Latin, bazalaki race moko boye, bafille moko boye. Baoyo bakenda mpe na Zamba Playa bazalaki race moko mpe mosusu. Jibe ye mpe mwa moke, mwa genre bato na ye ebanda mpe kokokana mpe na ya Koffi Olomide. Donc nabandi bato baolanda biso bacomprendre na oloba, baza bamoke moke kocomprendre. E toya kozongela lisolo ya 12 e na comportement ya Fally. Bomona bato mosusu, motu moko alembalemba, yo sikoyo okanisa yo kozamba makolobaloba to ta mosusu mwa nzunzu nzunzu, yo nde oza esprit te. Esprit ezalaka ndenge wana te. Motu moko ya lemba mais aza crâne, nayebi te fois combien a esprit yango. Moni neti na clan Wenge, bato bazoperdre mokie mokie mokie, et puis majorité ya bato ya clan Wenge, tobomba likambo ya lelo, bakokóma bango nyonso baporte parole ya nani? Ya Fally. Clan Wenge bakokóma majorité, majorité baliki baporte parole na ye. Bato baotala biso, avant tokota masolo elekaki na studio nanga na rappeler, parce que toyoka mpe ntango mosusu Héritier alobaka: "Je connais le Wenge, tu connais le Wenge." Certes, mais tobosa te, Wenge, c'est Didi Masela, et Didi Masela, c'est mon beau frère, abala grande sœur na ngai. Donc nga mpe nayebi mwa Wenge mwa bien. Ata moto abi 12 oboye na boye 12, non, 12 yango na impact te, mpo so okangisi moto, moto akobima na ye. Okangisi moto ta mosusu mpo wana relation epa bakonzi boye na boye, epi opesa mpe mbongo na yo, moto akobima na ye. So obetisi moto, seke mo oza no makasi ya bunda na moto yango te, mpo tondima 12 ezala 12, yo moko bima bunda na moto yango. Mais so tina babeta ye elo te, yo moko obimi fo mobundi na moto yango to 12 mosusu. So oza na relation, otieli motu kumba na baSchengen, batusa tusa, mpo azwaka bavisa te. Wana sikoyo eza nango 12 te, ya kindoki. Omona, eya kindoki. Bato baotala biso déjà. Wenge ndenge eza wana, basala yango mpo de leader, baleader bazala ebele te. Ntango baleader basala, basangani, Wera, tout ça, JB, bato baye, bato baye, bato baye, babetala musique ere wana ya kisi te, babetala musique ere wana ya spiritualité te, babeta musique kaka normal. Mais ntango sikoyo bamomona série komo ya likambo yango, ntango esengaki ekóma bakisi, ekóma baprière, ekóma makambo kosambela, ekóma kokotisa esprit, spiritualité, mambo ebele ebele, de leader kaka bamonanaki, de leader kaka. Je cite JB Mpiana, Werrason. Wenge basalaka mpo baleader bazala te, bazala ebele te, kaka mibale. Sikoyo ka ya Ferre, Ferre aza unique. Yango moni bato mosusu na Wenge, gratuitement d'ailleurs, balingaki te, parce que fallait pas ye asala succès. Baplein na basala osala wana, à la base fallait pas Ferre asala yango. Mais moi je pense que Ferre so mpe asalaki yango, c'est parce que ntango alongwe Wenge, akendaki nano epa Kofi. Et soki otala mpe bien, Kofi na mamo nyonso oyo ya mabe ekoleka entre ye na Ferre. Mais ntango mwa mbebe eyaka, tobona bo, c'est toujours c'est même Kofi moto ayaka toujours kolongola Ferre. Tomonaki Kofi akota nani, Ferre akota ye prison. Bamusicien bamela, surtout clan Wenge, bamela bachampagne, basepela dans l'espoir ou soit na idée ya kozwa place ya Ferre. Mais or Ferre babengaki 12 malin, 12 malin. Ferre abimi prison, moto ayaki so au secours na ye ezali toujours kaka Kofi Olomide. Donc Kofi Olomide aza lokola, nayebi te nabenga nani yango wana, carrière ya Ferre Gola. Si na même côté wana kaka, moi je pense que ata kokutana ya Héritier na Fally ezali nango malonga te. Mais soki Héritier atie esprit, esprit, je dis bien 12 te, esprit, soki po featuring déjà ezala te, bandeko na nga. Mais soki Héritier atie esprit na nyonso basololaki na Fally, soki atie esprit na makambo nyonso basololaki na Fally jour wana, esauve carrière na ye. Makambo nini basololaki na Fally Jaska? Yango tokosola tout au long de cette émission. Très bien. Donc esauve la carrière na ye. Donc sikoyo Fally akobima sikoyo, Kofi, donc amanete Kofi ndenge azalaki epa Ferre. Wenge fallait faire, donc fallait Wenge, fallait bamusicien to bango normal, ndenge Blaise Bula azali musicien normal, ndenge bamanda chante bama musicien normal. Donc fallait bongo, fallait deux personnes ka barégner ti lelo. Ndenge Ferre asala mamona bongo, eza miracle moko total. Tozongeli Héritier. Mais est ce que Héritier omona affaire ere nyonso epa nani ya Kofi akelia? Akendaka te, akendaka te. Na miziki, kisentiment wana ya kokóma pire mutu ezalaka te, ezalaka te. Je dis bien ezalaka te, te, te ya te. Mais peut-être reconnaissance ya papa oyo abimisanga na musique. Kofi bimisa mpe nani, Ferre te. Kofi abimisa mpe nani, Ferre te. Kofi asauva nde Ferre na bamonde ya mabe. Ntango balinga basale mabe, ntango balinga banoye, soki Ferre azalaki 12 malin te, mbe azala ere nyonso na Kofi. Ata na ye kaka mosika: "Ah, vieux, oza bien?" "Eh, c'est bon." Na mosika tokoti so na kati ya émission na biso. Jour Héritier bakutani na Fally na studio, déjà c'était pas le moment. Peut-être faut bakuta, peut-être bapublier photo, parce que toka matanga ya Alvarito. Alvarito akotaka mpe na orchestre Héritier. Mais soki toyebi Alvarito Solo, bayebi ye mpona F Victime. Or toyebi bamusiciens nani ya Fally bayebana bango mingi te, mais l'un des rares bato bayebani quand même, so totangi Equalizer, Alvarito Solo, bona boye. Nani totanga ye te? Nani? Oyo auti epa Kofi, oyo akoma epa Fally, c'est quoi son nom? Ye totanga te parce que ye asala kombo Feli Tyson, ye asala kombo na ye na Quartier Latin. Lui, c'est un nom, Feli Tyson. Mais na orchestre Fally eza mwa patient, bato basala mwa kombo. Moto mpe ta neti boye nayebi Alex Shua. Ebwambasi, oyebi ye te? Aleka nini na personne na balabala. Ambasi. Bayebi yango fuma ye te. Ambasi asala kombo na niveau Alvarito Solo te, asala kombo na niveau ya Kanza te, asala kombo na niveau ya Equalizer te. Kabuya. Bon, Kabuya quand même, oui, quand même sort na ye, donc mpe pas tovanda tosite kombo na ye te. Omona, mais sikoyo photo wana éclipsaki quand même mpe mwa moke, elingaki éclipse matanga ya Alvarito. Très bien. Mais tozonga na dossier ya jour wana. Jour wana, pourquoi naoloba boye? Héritier ayaki kaka na motu moko, moto yango mpe je parle bien avec, nabombi nkombo na ye. Na ngambo a Fally mpe, ata bato bakanisa parfois ta mosusu ke oh non, ngai nazalaka contre ye ou soit ngai napona camp bona boye, bref, tona relation ya bien te na ngambo bato a Fally. Mais tellement bato oyebana kala, ere moko bazalaka na kanda na nga, ere moko mpe bakipa na bango te. Nga mpe lokola na déjà motu déjà, donc ya spirit, déjà esprit, nga mpe samba bato mbote pampamba te. Nga soki akuti na pièce, ata na température, soki epesi, ozwi mbote, soki epesi te, ozwi mbote te, mpo to na réseau sociaux te, na viva na réseau sociaux te. Na motu normal, na ndenge normal, j'ai mes amis, je suis pas comme bato omota mosusu. Maurice mo abimi, tout bongo bacamarade ya Maurice. Moi, je suis pas comme ça, omona. Donc na motali beye okozala camarade bato nyonso, nasala yango te. Mais il y a quand même des amis oyo toyebani kala na ngambo ya ceinture ya Fally. Emo tokangama bidemi, emo tobongisi na biso, emo tokangama. Siko Fally azalaki na quelque bato nde bazalaki wana. Mérite ayaki na moto moko, mais oyo na bafoto mosusu bona bamusicien bayaki après. Bamusicien bayaki ntango basilisi kosolola lisolo nyonso bazali nango kosolola. Très bien. Bamusicien bayaki après, je dis bien. Déjà de un, Héritier, Fally asolola masolo bosololaki na miso te ebele bongo, esalaki kitoko te, esalaki kitoko te. Mais tellement oyebi makambo nyonso oyo esalema entre yo na Fally, Fally kasalaka bongo eyamba moke to entre guillemets touche, eyamba moke nango neti touche, eyamba touche moke. Déjà tozongi nano na Fally toujours. Fally à moi 77, Gibson il peut se taper 71, 72, bazalaka bango nyonso nani na Quartier Latin. Jour moko Gibson abenga Fally, ata Fally akota aseka petit. Or écart d'âge wana nde yango kaka nde boza nango na Fally, oyo Gibson aza nango na Fally. Mais omipesi na yo kozala petit ya Fally, ya bato mosusu te. On va se dire quoi maintenant? On est fanatique, donc oza fan ya Fally. Et puis partout ye mpasi oleka aotabile kasi ye petit, bavie na ye ya kitambo babona boye. Gibson asala yango ye te. Soki tozonga na proprement, toki vraiment na ndenge soit bino bato yango awenge bolo ya 12 yango bobunda pe te, po ntango bobetaka masolo ya 12, fo bobunda bino moko. Très bien. Te mpa bozobundisa mpa moto ye moko, ye mfuma moto ya makasi. Très bien. Bandeko na nga, eloko ya liboso Fally, parmi biloko ya liboso emarke nga oyo Fally atunaki Héritier, atunaki: "Oza na âge nini?" Héritier répondre: "44 ans." Ayebisi ye: "Soki tobandaka kokoze na yo, nalinga ndima tobeta stade Kamaniola." Même Zénith na ngai andima te obetango. Donc ntango Fally alobi bongo, tokocomprendre kete Fally na bapetite porte, Casino de Paris, des trucs comme ça, dans des petites portes, et surtout après stade Kamaniola oyo esalemi na stade Kamaniola. Fana précipité susu nano te. Bango basali lokola bazénith, babona boye. Non, fallait basali lokola bacasino de Paris. Wana siko nga siko na raisonnement ya nani, ya Fally, mpo baolympia banani, bazénith, bango babetango déjà, baFerre babetango déjà. Donc kobeta te musique ya pressé, kobeta te musique ya koprouver, mpo soki ya talent, talent eza. Ayebisi ye: tika makambo bafi ntsone, tika makambo wana. Akosala eloko mo te mpo progresser. Bandeko na nga, Fally apekisi ye ntsone, tika. Akosala eloko moko te mpo epusa oyo liboso, eza te, asala yango te. Donc ntango ayebisi ye bongo, tokozonga suka moto alobaki na Wenge, bato balimite, faut barégner. So kaka pi petit, pi petit, pi petit, okoki kaka pi petit, pi petit, pi petit, ya komata te, ya korégresser, ozonga kaka na nsima. So tolaka suti kaka mama Vensone, tocomprendre ke Fally yanga aloba même ata na concert outa kozala na nzembo kitoko, nani, générique ya kitoko esali succès, Magoda, mais na concert kaka kachu kachu. Donc oza kaka na Wenge, oza kaka na Wenge. Donc bandeko, bato tala biso, Fally apekisaki ye Vensone, abi akosala elo te, bafi wana akosala elo te mpo yo évolue. Bayebisi ye après, ayebisi ye: yokisaka nzembo ye nango. Ntango ayokisi nzembo, abi: ah, je savais. Bobi je savais, tunaki nini? Nabi koya na rumba, JDT mpe ayeki na rumba kaka boye. Mais c'est nini yango tokoyembanga na yo? Tokoyemba nini? Madilu esi ayemba, Koffi Olomide esi ayemba, Joski esi ayemba. Nga kutu na tozongela kutu so nzembo ya Joski. Nga nyonso toyemba nini? Yo faut tobeta eloko moko ya style moko boye, eloko moko ya style moko boye toyembi nga na yo, esali boum, bato balobeli. Mais rumba ezalaka neti banzembo kati bato bayembaka kaka yango. Mpe nayebisaki JDT. Donc bandeko balanda biso, donc même JDT ayaki na rumba, baboyelaki rumba epa Fally. Donc faut musique ya barecherche, donc musique ya barecherche, bamusike ya mikolo oyo quoi, bamusike oyo ya boye ya bazakalaka. Donc bref, bamusike wana neti bamusike oyo ya boye ya bajeune garçon. JDT na âge na ye, 56 ans, aloki 57 ans, na âge na ye ndenge aza wana, amobeta musique ya modèle wana. Mesdames et messieurs, et puis ayebisi ye kolanda Ferre te. Ferre alingi kodépenser, alingi kotia mbongo mpona musique te. Abi kolanda Ferre te, ye adépensa ne mbongo mpona musique te, ke azwa mbongo amise. Donc tocomprendre nini? Atiaka ne mbongo nde na bafeaturing te. Là c'est Ferre, mais oso tozongi na ka Héritier, tozongi kaka mambo nalobela Héritier chaque jour, oyo ekomisaka neti nakoma jaloux to ekomisaka moto akan ongo akoba nazanga kokomisa Héritier wana awa ti lobi, ti lobi, ti lobi wana kuna. Ferre osikane yanga ta. Ferre omona yango normal, Ferre omona yango normal. Donc Héritier bareproche ye alanda Ferre te. Donc Ferre asali bafeaturing te, atiaka ne mbongo nde na musique te, abi musique, abi rumba ya so na mbongo te. Ayebisaki ebongo nga bapeti nanga ebele bakoyeba timbre na nga, bayoki mpe timbre na yo, bayebi ndenge nini oyemba banzembo no. Généralement bayebi déjà ya ngai, okosomba nzembo epa na bango. Osomba nzembo epai na bango, après oye topa tobeti bor mwa bien. Yango réponse sikoyo, yango sikoyo mambo Fally azoyebisa Héritier: pesa Instagram na yo. Asengi Instagram na ye, akoti na Instagram, atala boye, parmi bapremière vidéo Héritier atiaki garçon moko ya Afrique du Sud uso ya wapi, ya Kenya, bamboka mwa bamodele wana, Bakenya, Batanzanie. Atuni ye: otie mpo ya nini? Instagram eza place batiaka n'importe qui te. Instagram eza place batiaka makambo na yo moko, profil na yo. TikTok, tia nyonso olingi, baFacebook oui, mais Instagram à la base eza place musicien atiaka makambo na ye moko. Bakotala profil na yo kuna, bakotala mosala na yo kuna, bakotala bona boye kuna. Siko otie na Instagram et puis oidentifie ye, du coup na bafollowers na yo babaki kos'abonner epa na ye to basali ndeni wana. Soki azoyebisa ye epo tie ye mpo na nini? Ntango oyo obimaki Héritier na concert awera, ye moto wana azalaki ata azokabela yo, ata opesa mbongo mpo oza Héritier. Ye okopostaki te, oposte poni mpo mécène non, ye nde faut poste yo, kaka to akoposte ye te, peut-être anniversaire entre guillemets, mais otya ye bo na Instagram kosaka te. Esaliki na minute wana, telefone mpe esone, moto moko aobenga ye, bapesaka mpena nkombo ya moto yango, un certain Julien moko boye azobenga ye. Alakisi ye ta neti boye azobenga ngai, me nayambe te, nakoyambe te. Abengi biwene moko boye, koma na agenda na ngai na jour boye, heure boye, funa abenga moto boye. Abino 27 3 jours, nayambe te. Komesana Bacongolais pampamba te, Congolais bamesana na ne te. Conseil apesi, omesana Bacongolais te. Congolais ata aza moto so momesana bango makasi lelo, peut-être bavie ya kalakala oyo, neti par exemple bavie ya kala oyo baza na personnalité, bakinwani et tout, ça va, mais oyo babimi banouveau, oyo ya bisika sikoyo, komesana mingi te. Azopesa yo, azokabela yo mpo wana makambo, et puis yo moto aide kombone mpo eyebana, mokopostaki na bapage na yo te, esu na Instagram wana. Akebisi ye, apekisi ye yango. Donc tokozonga kaka na comportement ya Ferre, ndenge ayambani bato na téléphone te. Mais ya Ferre, c'est naturel, il n'est pas trop téléphone, mais tu comprends sikoyo. Mais Fally aza na téléphone na ye, il fait exprès ya koyamba moto te. Mais quand même, félicitations à Fally, aza na luxe wana, luxe wana ya koboya koyamba moto oyo ta mosusu boye, oyo apesaki ta mosusu mbongo mosusu ndenge nini. Ayebisi ye: diminuer visibilité yo na omoni nga bokasi nga ndenge ambiance te. Oh, ambiance nayebi kocréer ambiance et puis ya bien, osepela nango, nabumaka fort. Momona mona nga te, place moko mokanga bafoto, bomofilme filme nga non. Donc tozongi kaka na makambo kaka oyo mpe biso oyo nga nalobaka depuis kala: oza trop disponible na moto na ndenge ozorêve, na ndenge ozorêve mpo kobeta basale wana ya poto, otondisa yango. En tout cas, disponibilité nango, c'est trop. Tolaki kaka, tolamuki, mama boye, video moko boye, film asalaka théâtre na salon na ye, yo ovandi na nsima, bafoto ya fille yango, Héritier. Parce que na bongo nde sikoyo olingi osala baplein na poto. Do fille wana théâtre avandi soka mpasi, bafoto na ye ezali mpo bayebaki ye oza na ndako na ye. Apekisaki diminuer visibilité wana mpe susu. Et puis parmi biloko ayebisi ye: obeti concert, concert esili, fille moko mpe susu azosimba, aofilme. Comment omitika fille asimba bongo, amifilme? Intérêt na yo eza nini? Yo oganye nini? Ye nde esali ye bien parce que yo oza Héritier, mais yo oganye nini? Rien du tout, oganye rien. Ntango osali bongo video na fille wana bona boye, yo ozwi no eloko te, ye esali ye nde bien. Et puis obimisi no fille ya sika te, afi mo azala ne déjà. Ayebisi mpo nasala na nga yango te, me nakobenga ye na minute oyo, exemple bato basala yango, nakobenga ye, ocomprendre te ke nayebisi ye kaka mamo, nayebisi ye mamo ke kota TikTok, banda kodémarrer moto un tel, okopota mosu mpe kodémarrer mpe yo, mpo eza na bato mosusu ta mosusu atosala su makasi kutu koleka kuyi yo wana. Mpe alobelaki yango soso mi. Tozonga na mambo etali musique, na mambo etali baleader. Napesaki exemple nani ya Ferre na Koffi Olomide. Nakozonga sikoyo na ya Noël na Héritier. Héritier, conseil Fally apesi yo, c'est capital et primordial, mpo soki nani Ferre alingi ayokisaka bavieux ya clan Wenge mitema pasi, je cite Ntsone na JB, akomaka kolia epa Koffi ndenge yoki na kolia epa Wera. Basalaka yango te, asalaka yango te. Bango kos'afficher na ye ya tuva, basalaka yango te. Yo moto ozoluka tout à l'heure baapparition ya Ferre oyo ebougeaka, yo yebi jour Ferre nopesa nani Wera na JB mbote na matanga Seguin, t'as suivi ou pas? Oyebi information lobi ke mboto wana kapesa bango éclipsa matanga nyonso, éclipsa. En tout cas, esaka presque 2 semaines baanalyse ka sur yango. Et puis il faut tala mpe elongi ya Wera ti Ferre ya wana apesa mbote, oyebi awutaki wapi? Ti aya wana apesa mbote, oyebi awutaki wapi? Mbote oyo kaka ekokitisa musicien. Koyambana yambanaka te na bamusicien, na baninga no bamusicien. Héritier, koyambanaka yambanaka te na otanga so musicien bobotu nkombo na ye te. Musicien yango, jour moko tokutanaki, nga nazalaki na vieux moko ya musique, mpe vieux yango mpe asilaka te, je cite vieux Nioche. Nga nazali na musicien yango, toza na fête yango ya bakonzi kaka ya mboka kaka, na accompagnaki ye. Ntango ja akota, vieux Nioche, nga nazotala ye, apusani place vieux Nioche azalaki te, apusani makasi te. Na santi ye ka évite kosimba vieux Nioche na maliboko na mosika. Mamo: "Ah père, bonjour, bonjour, ah, bonsoir père." Ah. Asukisi déjà mama bongo mposa apusana makasi, vieux Nioche akapesa liboko ye, asukisi ya mosika: "Ah, papa, bonjour, bonjour." Ah, bon, ezalaki pokwa: "Bonsoir." Ah, nde nasepeli. Ah, déjà évité, déjà misu kaka nasa évité, aévité, évité déjà, mais gentiment na koseka nyonso. Musique, Maurice, c'est compliqué. Monde ya musique, même bavieux nyonso ndenge omoni atraverse badécennie bongo, eya tiaka te. Ndenge omoni baKoffi Olomide batraverse badécennie bongo, eya facile te. Ndenge omoni ba JB Mpiana avant ata 5 ans sans album, 7 ans sans album, mais toujours kombo na epese ya badiscipline mo mosusu balandaka na metali bongo musique. Très bien. Mais oyo etaliki kosala bafeaturing, komise na musique, kopesa, kosala bamix na musique wana, kotesi naloba na baémission nyonso yango nde lelo ekomisa biso ete lokola biso toza moto oyo ozokanisa te, toa mpe mieux placé, toa musicien te, onéglige. J'espère que lokola Fally alobi, okosalela yango. Parce que na musique ndenge eza wana, bapesi yo mbongo, yo ozwi mbongo yango, obwaka na bacasino. Yo ozwi mbongo yango, okei na boîte, osombi so combien de bouteille ya champagne? Oyo oza star, ntango yo okei na boîte, bango nde fo bayamba oyo otie boîte na bango na visibilité. Ntango ebeta banani baje ya mbongo, eza addiction mobimba. Okoteka image nini yango epa bato ntango bayebi ke okenda bacasino? Tosola clair, kolanda Wera te, parce que ntango mpe Fally alobi ke alingaka alinga tobeta Kamaniola, tobeta boye na boye, mpo toyebi résultat. Mais qu'on se comparer na Wera te. Par exemple, Wera mpe abeti Forest, so quelque chose comme ça, esalaki vraiment sous plein mpenza te comme il faut. Wera so esasala carrière na ye, Wera so asala carrière na ye, asala baplein, asala mambo nyonso nyonso, akozwa na mokili bandako. Wera akofanda une année, 2 ans, abeta misiki te, atambolaka na Hummer, bana bakozalaka bacondition ya bien, mwasi akozalaka na condition bien, akofanda 2 ans abeti musique mpe azalaka bien. Nde mona baFerre wana, Ferre akofanda 2 ans beti musique te, azalaka bien. Ntango yo Héritier olobaka orchestre na nga, orchestre na nga, bamusicien basombi bavoiture, bamusicien basombi bango boye na boye, yo moto oyo asombela voiture te, oyo asombela voiture te. Tomona bamusicien Maison Mère bazaza na bavoiture. Basomba bavoiture na bango. Donc musicien ye mo aza na makambo na ye, ye moko musicien ye na makambo na ye. Puis musicien mpe ntango ye pembeni na Wera, apporte mpe un plus. Wenge Maison Mère ezalaka bongo, bamosusu bazolanda na J3, bamosusu bango nyonso baporte un petit plus, bamosusu bazoya, bamosusu bazolanda période babili, bamosusu bazolanda bile, bamosusu bazolanda boye na boye. Oyo asombela moto voiture te, nani? Héritier oyo asombela voiture te. Soki soki osombela mission voiture poani, osomba voiture poani. Donc na idée na yo, okanisa osala Maison Mère mosusu nde orchestre na yo, makambo wana esesili, ekomi mutu na makambo na ye. Très bien. Nde tomona ata mosusu epa Ferre boye, ya Ilus aza na succès, ya Ilus babelaki na babalabala, ye moko aza makambo na ye. Très bien. Mark House, ye moko Mark House aza makambo o mwana ta neti Prince d'Angola, ezala azala epa Ferre, ezala epa Ferre te, azali leo nde mwa nzoto azala nango. Soki mpasi bato bazali aoningisala, obouge ndenge na ye. De même na bakunzardo. Mais yo sikoyo, idée na yo, olingi osala neti Maison Mère. Donc idée na yo, orchestre ezala Maison Mère. Très bien. Ke bamusicien na nga, bamusicien na nga, na kati ya orchestre mwa badésordre, badanseuse, bamusicien boye na boye, kotolere te, kotolere te, kotolere te. Topesaka exemple, par exemple, topesa exemple moko boye: leader, par exemple, abima na danseuse. Oui, leader abima na danseuse, leader abima na danseuse, oui, tondimi. Après ndeni musicien na danseuse wana. Donc yo leader obomosangisa, bomo lia eloko moko na musicien na yo, ezalaka te. Basololi, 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 après na suka aye koyebisa Héritier: bamiso baza na Paris ya, oui, baza na Paris, benga, benga bango baya na pakola bango, benga bango baya na pakola bango. Héritier ere wana oko mwa conscience moko ekozonga te, okosa ata baza na Suisse, baza éparpillé. Héritier mpe benga bamise, bamise baye. Très bien. Parce que na minute wana sikoyo, yo nde chef na bango, bakutana moto oyo yo omona ye ko neti vie, neti supérieur moko boye. Donc yo na bango bokomi ndenge moko. Siko boye, siko neti gourou moko boye nde ekomi neti Fally. Le mal eza mpe, par exemple neti Héritier, biso na bango toata nzoto minene minene te, nzoto mike, ta mosusu musicien mosusu aleki oso na monene. Très bien. Donc bino to bobimi neti bafanatique, bapesi bango mpe bambongo ya musicien yango. Ayebisi musicien mosusu oyo asalaki nzembo boye, atosala nzembo, aza neti ndundu boye, ayebisi ye: "Ah, yo nasepelami bosalaka, odefendaka président na yo bien." Donc neti garçon wana, mikolo ezali koya nde bayebisi ye bongo. En tout cas, même nzembo na kobosana ki asalaki nzembo. Tita nzembo nini nango oyebi te, ezobeta, eza succès. Eza na bavie ebele, hein. Ah ouais, comment nzembo eza na bavie, mais de neti garçon wana ko na mito toloba boye, abosani na ye ki aza na nzembo. Nati ba ms baoyambe déjà, bavideo ekoya. Très bien. Donc ezalaka Ferre kaka, Ferre kaka, Ferre kaka. Bolemba na kolota Ferre, bolemba nanu kolota Ferre. Bozolote mingi, bozolota Ferre mingi, bokoka makambo ne te, bokoka makambo ne te. Makambo oyo Fally azosala, oyo ya koyamba na telefone boye te, ya osala yango exprès, mais Ferre, c'est naturel. Baobebe ya chef de l'État ayambi mpe telefone te, c'est naturel. Babengaki 12 malin. Ye azobeta basale nyonso na Poto, asala baplein na barumba neti boye, tozela code 16 na barumba, mesdames et messieurs. Mais yo Fally atali mpe amoni mpo okóma na baniveau na obeta babongo, faut mixe musique na yo. Eza mpe mabe te, eza mpe faux te. Donc ere oyo nabandi, garçon wana azo déjà azotourne baémission déjà ya kocritiquer Ferre. Bolemba kolota Ferre, bolote mingi, bozolota ye trop, bozolota ye trop. Nani bakabe bino mbongo? Nani soki garçon bakabeli esu mbongo boye? Donc je sais pas quoi. Héritier, moi je suis pas un flatteur. Moi, je disais non à mes parents. Ça, c'est pas dans le camboté. Est-ce que bamusicien nyonso nde bazalaka boye, nde baza bongo? Bamusicien nde bazali na yango aza pire makasi neti yanga. À la base eza yo, à la base eza yo. Héritier, même cercle na yo ya bacamarade na yo, babureau na yo, ndenge ozokendela bango, baolinga bango yango te. Osilisi bango lolendo na Paris, osilisi bango lolendo na Paris. Basango mpe toyoki pareke ozongaki studio mpo bwaka babureau ya Fally, mais Fally abwaka bino te, abwaka babureau no te. Mais okoti même na studio mpo ozonga studio, obwaka babureau ya Fally. Donc bomo ezoya oyo ezalaka kaka kuna kaka Fergani Bwenza, Kelly Sharon Stone, ezalaka bongo album no ezoya oyo. À vous entendre parler, apparemment, Jazz Kavulu, c'est pas une rencontre, il y a Fally na Héritier. Te, rencontre wana eza bien na côté mosusu, parce que nazozongela yango awa na Wenge. Bref, na mwa pas déjà Héritier atia na musique, eza mpasi so akangami na bato ya Wenge. Ye fa luka nzela mosusu po abima mpenza explose. Très bien. Wenge à la base, faut mibale ka baréunir baplace bulo ba grand chanteur. Oh. Et puis biso to tozali kala na nani na toyeba jeune, même Adolphe. Oh. Bakotekaka bolingo te, oh, bavocal ne wana tolinga yango mingi. Tokoloba jamais, nakosazali koloba jamais ke Adolphe faux chanteur, mais succès lokola ya bawera na baJB, ils n'ont pas ça. Alain Makaba asala album Mopilu Fef, yo tokoyeba bango to jeune so batiela yango awa, oza bafrisson. Alain Makaba ko évolue mpe tout temps na musique, ale bamboka musique sele koloba te, Emeli ya koloba te, bachanteur baza ebele. Baza Kaluji koloba te, Kaluji asala Guantanamo, suka na champ. Mais na Wenge bato mibale kaka faut baréunir de faire. Écoute, ekapo aza 12 malin, il fallait pas, mais ya Ferre adusola bango mpo ye akenda sino epa Kofi. C'est par là nazoloba ke Héritier bosa featuring na Fally te, featuring eza te, bokoyemba na bino te. Soki oyemba, oyemba nde na JDT. Mpo kocoloniser, ando coloniser déjà depuis kala. Très bien. Malgré ase présentaka boye te, mais ti oboyaka koyemba na Dynastie, je t'apprends que injonction eutaki epa Fally keno boyemba te, akoma na suprématie epa na bino bona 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 bona. Bautiliza bato mpo oyemba na Dynastie te. Parce que selon certains rumeurs, il semblerait que Dynastie, c'était un projet pour diminuer l'artiste Fally Ipupa Jazz Kavulu. Badiminuer mpo nini? Pourquoi badiminuer mpo nini? Misa aza na makambo, alingi aider bandeko na ye, apesi bango banzembo. Serge Mabiala, ça fait un bail azwa mbongo akashi boye, ata pour ne pas exagérer, ata 20 000 na nzembo boye. Même baemelia, même bango nyonso mabanga koloba te, bazwi bambongo ebele. Pourquoi? Parce que mpo ozoyemba na Ferre, bazwi bambongo ebele. Même ye Fally, so alali, alamuki, aponi keke tete awenge bobeka kosala yango te, azwi ya quartier te, baza bango bien, apesa bango banzembo, bayemba banzembo wana, esala succès, esala succès te, bakotisa mbongo ebele parce que c'est Fally. Très bien. Bon, asala yango mpo ediminuer Fally. Fally ezaka motu moko, mais combien personnes basepele, baliaki ebele? Héritier, topekisa na Fally te. Landa mpenza baconseil oyo Fally apesi, c'est très important. Mais koyemba nde bosana, boyemba te. Soki oyemba na clan Wenge, Fally oyembaka na JDT. Bon, lelo so tolamuki, tomoni featuring ese. Te, ezala te, ekozala te. Baimage ezotikala. Ekozala te, ekozala te. Très bien. Ekozala te, ou soit en tout cas faut kota spiritualité ya makasi, ya makasi. Mais kaka boye, kaka olala, olamuki, osanuye na ndako, okibeta tu na casino, bosana, featuring ezala te. Faut moto baprincipe ti apele kosala badéfi, faut moto baprincipe asenga mpe kaka baprincipe. Très bien. Donc rencontre na bango ezali place moko boye, bazoteya mwana moko, baoteya yaya, oteya leki moko boye. Mais elobisi makasi par rapport ya Dynastie oyo tomonaki baartiste bazalaki ebele, elobisi te lokola ndenge image ya Fally? Ese elobisa te. Par rapport ya image ya Héritier Wata na Fally Ipupa. Te, image ya Fally kutu eza na succès te. Dynastie elobisa biso na YouTube, toza mbongo ebele. Des mois et des mois et des mois, on parlait que de ça, des années même. Et même faire triomphe ebele asali awa, c'est Dynastie. C'est par là on va ajouter que peut-être on en a marre, tozala code 16 sikoyo, toki na baproduction mosusu, tozala code 16 ebima mpe. Ah, Dynastie, Ferre akanga actualité kosala jete. Ferre so akoti na actualité, so avandi wana, avandi, bapage ezolia, YouTube ezolia. Très bien. Bon, peut-être yo Maurice ozalaka trop belle vie, omona. Te, a toloba musique. Madame Bellevue, napesi yo mbote. Oui, belle si bela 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 bela, bisous bisous bisous, sold out na 3 heures du temps. En tout cas, il faut le faire, en tout cas. Très bien. Bisous bisous bisous. Bon, comprenez que nazala pro famille libota, c'est normal quoi. Donc alanda na baloba wana. Permettez, siko Héritier dans tout ça, tia nde mambo Fally ayebisi yo nde en pratique, qu'on n'est pas négligé en tout cas. Très bien. Mais façon akendelaki nango, adiminuer yo, il fallait pas solola makambo oyo nyonso na miso ya bato, il fallait pas. Kutu bayuti même jour yango areproche, oh, même nga mpe ta mosusu nga asalika moko boye, omoni senga de ayebisanga te boye te, prise be boye te, natikaka. Ayebisi moto ayaki na Héritier, bino boyebisaki emo, boreprochaki eloko te. Donc tovandaka mamo boye. Or Héritier, biso normal, yo nde il faut tosala mambo nyonso, yo nde so tovandaka mamo, totali mamo boye, yo na fille mwa TikTok na ta voiture, botambola fête ya fille mwa TikTok, yo wana kuna na boîte mo boye, yo na fille moko ya théâtre. Eza na mabe te, eza mabe te, mais esalama tous les deux eza mbala moko. Tous les 2 ans, mbala moko tomoni ozalaki na boîte moko songo topaka na film ya TikTok. Tous les 2 ans, mbala moko. Mais soki okomi mois oyo, après 2 mois ozongi susu na film ya théâtre, après quelques mois ozongi susu na momo boye. Mais non, mais non, mais non, mais non, mais non, c'est totika na biso nava nasala analyse na nga, nava nasala analyse. Mais il fallait pas nasolola yango na miso ya bato wana. Kote wana vraiment adiminuer yo, esali bien te. Voilà. Sikoyo Très bien. bureau baza ya kosepela. Bureau ya Fally to ya Basepeli ndenge esalemaki bongo. Très bien. Bandeko na nga, nga nde moto namema lisolo e Fally epesa biso babilamba to eto, mais bongo boyeba yango te mpo ngam naloba yango. Mais jour Fally apesa biso bilamba, tosalaka émission. Émission esili, ntango ekomi tosoki badivers, ntango ekomamba bilamba, ayesali babureau na ye tout, je dis bien tout, bazalaki wana jour yango. Ayesango baleka boye liboso, même caméraman moto afilme biso, leki ya Vincent, ayebisa alongo wana. Totikalaki kaka nga na Vincent na ye. Amobimisa bilamba, amobimisa bilamba ya sikasika, amobimisa bilamba ti totie bilamba moto na valisette na ye, totie bilamba ya bavalisette nde peut-être bangamona kaka valise na bilamba. Bato moto amona yango aza te. Omoni respect, bomoni respect neti nga, j'aime pas mpesa mbongo na miso ya bato ebele. Opesa mbongo miso ya bato ebele boye ndeni te. Nazaka même jazz, nazaka même na bajeune oyo basinspiraka na nga, façon nanga koprésente émission, façon nanga kosala, façon nanga kolobela. Alors d'emblée ka bona autorisé te ke ta mosusu boye motu mo apesaka mbongo na plein air bamiso bato boye, non te. Faut koyeba koloba non, Héritier, c'est très important, parce que lelo oyo boye bapesi bamusicien na yo mbongo na misu na yo epa moninga no musicien. Ah, musicien na gourou, hein? Gourou likolo, mais nde featuring bokozela, bokolemba, parce que déjà na siège afali bureau mosusu azalaki abi, ah, ye alobaka en tout cas nyonso ekosalema, mais musicien na musicien basimbaka na nzoto wana, kotolérer yango te wana, kotolérer yango te. Abi Héritier abenda Fally na likolo, Fally akoti na voiture, abobende na likolo mpo babunda na Chetemba jour anniversaire Adeline. Abi eloko wana, président koyemba na ye te. Moto mo mosusu oyo baya kobundisa baparent na ye na Lemba, batindi yango bato selo ye moto atinda bato yango. Héritier abi président te, ata ndenge nini, mpona koloba ke même badégâts tosalaka, faut eza na balimite, que ça soit badégâts tosala na maloba to na baacte, faut na balimite, limite faut ezala. Très bien. Sikoyo ya boye, sikoyo Fally abosani, mais bureau babosani te. Baréseau so baguerre, baguerre, baguerre nyonso elekaka na babosani te, et ça passe pas, parce que tosola clair, bino boza na posa ya kokoma camarade ya babureau na ye, babureau na yo, babureau na ye baposa kokoma bacamarade ya kote mosusu te. Déjà na PSP, nga garçon nakoma na posa kozala camarade ya moninga na nga garçon, et puis na PSP toza déjà na poto, balokuta on façon osala bato Afrique. Très bien. Bandeko nanga, featuring eza te. Eboso tolali, tolamuki, featuring eza. Jazz bakobenga oyo jaloux te. Te, mpo motu soki featuring ekokaka kozala. Oyo ozoloba, c'est pas une manière ya komanifester jalousie. Mpo soki featuring ekokaka kozala, il faut JDT. Pourquoi ozomarteler ka JDT? Oui, parce que JDT aza profil ya bato oyo bango balingi, oyo bazalaka kimia, oyo bazalaka bonda boye. Mais tomoni na internet bato Kutu parmi maloba mosusu alobaki na ngai, nabosana, amartelaki mpe sur Mark House. Fally abi Mark House asala nyonso akosalaka, mais Paris Bruxelles, ye akiti na Zaventem to akiti na Charles de Gaulle, fa bosana. Loba kokitaka kitaka baparallèle apa azwi aye koya ye kobwaka ngunda. Mais vraiment ke Mark House akita na za vingtaine, tokita na Charles de Gaulle, fa bosana yango, fa bosana yango na vie na ye. Abai bongo do abloka ye mpenza. Mark House, yo babloka oyo ata tina ndenge bakisi. Babiso bakolongwe gele kanga. Mark House, yo eh, fallait atia même na kisi. Charles de Gaulle naza vingtaine, okita te. Alobaki yango, Héritier azalaki, alobaki yango place wana. Héritier azalaki, banyonso bazalaki wana. Mambo ebele balobaki jour yango, mosusu yango na ntina te, mosusu yango na ntina te. Maurice, maloba eza ya yo. Voilà, merci beaucoup Jazz Kavoul. Mais tomoni collaboration ya Fally Ipupa na Héritier Watanabe, bato bazokokanisa yango na Wake Up ya Papa Wemba. D'après yo Jazz Kavoul, est-ce qu'on peut espérer, s'il semblerait que featuring wana ebetama, est-ce que ekoki kokokana pena na featuring ya Papa Wemba na ya Koffi Olomide? Oh. Déjà ye moko Fally alobaki Koffi asayemba nyonso. Featuring wana eza jete zintouin, nzembo ezalaka kati na zintouin. Oyebi yango? Yo oza jeune, oyebi yango te. Nzambe, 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 Nzambe ya likolo se ta soko instrumental ya nzembo wana. Baku ya la vie, oh, motema nanga ezi wana, eza chef d'œuvre. Après baza deux grands, deux talents, tout peut arriver, hein. Très bien. Bako changer, bako mpe idée, hein. Très bien. Mais oyo to retenir, ntango babiro afali wana bakobetelanga lisolo, babifumake bango, hein, Héritier te abwaka bango, abwaka bango na album na ye, mais ye te. Bango fo banyokolaka Ferre, bapesi bavisa te. Bango guerre na bango, Ferre kaka, Ferre kaka, ye te, ye te, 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 te. Très bien. Ferre azwaka visa te. Obino kaka visa kaka be azwa te. Et lelo oyo Fally Ipupa aza na concert na Londres avec cette collaboration, tokolala pe te tomona Héritier Watanabe comme invité Jazz Kavoul. Akozala guest, ouais. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Voilà. Fidèles amis téléspectateurs, c'est avec cette ambiance Netozo Lekissa avec votre analyste Jazz Kavoulou. Alors, la question est à Gerleka Ngalobi, le premier bénéficiaire ya collaboration, parce que toyebi c'est l'artiste Fally Ipupa nde mutu asengaki collaboration wana. Alors, soki toyebi toloba par rapport ya ba bénéficiaire, nani oyo akobénéficier malgré collaboration ezali ya Fally Ipupa nde mutu asengi featuring na Héritier Watanabe? Bon, je pense que ekopesa beaucoup plus Héritier lumière, parce que bato ebele oyo bazo ignorer baœuvre na ye, soit travail na ye, bakotia yango ka. Donc je peux dire ça. Je peux te dire ça, oui. Et au niveau international, ça peut quand même rapporter et ndenge une lumière pena positive dans la carrière Héritier Watanabe. Oui. Oui. Voilà, une question de curiosité, Jazz Kavoulou, tout ça par partie ya dynastie. Tomona, je pense que na posé une question, oh, maintenant, avant de moke, na dynastie, l'artiste Ferre Gola abengisa ba musicien mo ebele ebele, et puis tomoni collaboration ya Fally Ipupa na Héritier Watanabe elobisi makasi. Alors, est-ce que lelo oyo tokoki koloba ke collaboration ya Fally Ipupa eza makasi koleka dynastie oyo Ferre Gola asangisa ba musicien congolais ebele oyo baœuvra na Kinshasa et puis au niveau international? Te, kobanda bongo te, parce que Fally na Héritier bayembi te. Tozoloba selo baimage oyo ezocircule. C'est juste des images. Très bien. Bayembi te. Baza na studio, baza na malewa te, Jazz Kavulu. C'était pas un rendez-vous où Héritier devait chanter avec Fally, non. Très bien. C'est Fally mtata ba studio na ye, apesaki rendez-vous lelo ata mosusu appartement moko boye, aya na studio. Bango baza na studio na ye te. Place ovanda eza te, ya kovanda apesi na kiti mo eza wana ovandi, c'était ça. Baza na studio te. Ayokisaki ye mpe nzembo, certes, mais ye abi nzembo abi, je savais que oya na rumba. Très bien. Aboyi rumba. Ndenge baboyaki rumba epa JDT. Voilà. Na 56 ans ayemba nzembo ba Jazz pile Fally. En tout cas, Fally faut nayebi te quoi, vraiment quoi. Voilà, jusqu'à vous tomoni Jerry Spire oyo azali musicien ya la team Wata. Ye alobi yango parce que c'est un musicien a affirmé biso dans ses propos que azalaki wana ntango babandaki koenregistrer. Alobi que c'est le Congo qui gagne partant ya collaboration. Ce n'est pas aussi un des moyens oyo ezoconfirmer biso que il y aura vraiment ces featuring, Jazz Kavulu? Te, akosi. Géri azalaki te. Géri akosi. Géri bayaki na suka. Très bien. Bayaki na suka mpo bakabela yango kaka mbongo, c'est ça. Parce que affirme yango mpena azalaki wana, amoni nde bazoyemba. Et puis bafoto yango mpe asusi Fally na kati ya voiture. Garçon abimisi nzembo wana ya arametisi. Napesi sens nema moke to te. Omona arametis nde albinos, eyebana mpe mwa bien te. Atelemi kaka libanda boye neti mwa mwana mawa, mais oyo aza mokolo afali na mosika. Wana. Mise ekiti abwaki nzembo wana boye. Très bien. Ayete métis neti ndundu boye, biloko ndenge wana. Omoki atelemi kaka mamo boye wana ya mituka. Siko minute oyo musique ekende masolo ya mituka. Très bien. Te, bolemba kolota Ferre, pardon, bolota ye mingi. Voilà, Jazz, toyebaka musique ezalaka concurrence, bawarrior, baspiritas, bagaulois, mais lelo tomoni lelo oyo publication ya bawarrior, baspiritas bakomi na bango vango un peu normal. Est ce que tokoloba eza peut-être union sacrée na musique mpe koti? En tout cas, neti na minute oyo toza na biso, place toza awa, connexion mpe ezali. Très bien. Mais bizarrement, oza apparemment oza na téléphone na yo na maboko te. Très bien. Et puis oza connecté te, ça aussi, omona. Très bien. Tosisa featuring eza te na mokuse. Oteka so polémique oyo ezaka ntina tote so kopusa émission molai, featuring eza te. Mpe toke baproduction ezoya, on parle de ça. Très bien. To basolo ya JB, tozela JB na Accor Arena, baplace to ya lix esesili. Toyeba ya pasteur Moïse Mbiye, tobeta mpe lisolo ya, voilà, neti oyo boye JB akobeta concert ya JB eza somo. Je pense que tokoma wana. Oui. Très bien. Net awa boye, donc after ezala, parce que concert esila 23h30, bato bakokende wapi? Très bien. Parce que les anges s'éveillent la nuit. Bato bakokende wapi? Concert esili, bato bakodie wapi? Très bien. Bato faut baye, faut baprolonger soirée, faut bafêter kozonga ya papa chéri. Donc yango mama Vero Mangoi baorganiser after ya concert ya JB Mpiana. Eza mo na Montreuil, ezaka presque de 10 minutes na voiture na Bercy. DJ Mère ozala platine, c'est le cas pour l'animation, voilà. Voilà, Jessica Vulu, parce que précédé biso, tomoni ndeko na biso Bogis asali sortie médiatique na koloba que en aucun jour Werrason akoki koleka le président JB Mpiana. Abandi opesa bacritère na musique na ko, en fait na ba nyonso oyo etangami ya musique. Vous êtes analyste culturel, est-ce que c'est quand même une réaction? Quel est votre avis? Non, nazala pour ye te. Moi, je pense que JB na Wera bazalaki déjà au tout début ya masolo ya bango. Il faut éviter komonta bango les unes après les autres. Très bien. Donc bakomi déjà bakoko mpe susu, omona. Donc il faut éviter quand même komonta bango. Bogis mbongo mpe Werrason olobi baboyi mpo futa mbongo na yo ya nzembo otekele so mololo so nzembo nini yango wana, okopase no mpe na autre chose. Okomeli trop mama nzembo yango, passe na mpe na autre chose, eza bien. Sala tuna makambo na yo moko ya oyo boza nango na Werrason, tika komonte ye na JB Mpiana. JB Mpiana alingani polémique te. C'est ça. Neti boye neti ozela kozonga ya papa chéri, tolingi biso polémique te. Toyei abeta musique ne calme, tout le monde abeta musique na ye. Azali kutu moto pamba, abeta musique ne kwa Ferre amilakisaka ne te. Masala plein na ye sa ba Ana Nakamura, sa ba Dadju, sa oyo babona boye. Namoni totika papa chéri na koto wana. Donc totika mie nani, en tout cas vraiment, Bogis Bompema, tika biso na vraiment papa chéri amutu biloko wana te. Voilà, Jessica Vulu, tozwi pe barumeur, il semblerait que la production de l'artiste Innoss'B eza annulée. Jessica Vulu, quelle est votre analyse? Bon, mama fana tala yango na page ya, fana tala yango na page ya Arena Grand Paris. Na meka otala rapidement, mais naobima, naobeta, on dirait sala yango mpe ezobima te. Attends, je vais réessayer. Antoneka, tozoyoka, on sait pas. Arena Grand Paris, ah, c'est ça. Et comme kutu populaire en ce moment. Très bien. Arena Grand Paris, bala page te, je sais pas page nango totia yango, nayebi te page nango tia yango. Non, dommage que eza te. Et c'est là. Mais Top Congo mpe esi etia yango déjà, ouais. Ouais, je pense que ça peut être vrai. Bato bébé etia yango déjà, donc c'est ça. Et déjà, un mot à l'artiste Innoss'B, parce qu'il n'y a pas longtemps, a quoi affirmé batou production wana. Batika koya baporte minene minene, bana bapetite porte. Moi, je pense que Casino de Paris, c'est ça l'affaire, moi bien. Très bien. Un Casino de Paris, Olympia, biloko ndenge wana, ça elo moi bien. Très bien. Ok Media Plus. Bienvenue chez Oki Media Plus. C'est ici que vous aurez toutes les actualités du Congo en direct. Politique, culture, société et diaspora. Abonnez-vous pour ne rien manquer. Partout dans le monde, suivons les infos avec Oki Media Plus, la source sûre.